Hello, c'est les contre-maîtres Ibrator, Pian à l'homme de Super Sorcier. Suivez. Tabichou TV Toyembela, Tabichou TV Toyembela, yo. Bana poto, bana mokili mobimba, bana ya partout. Balobi to s'abonner na chaîne ya elengi yangoyo. Tabichou. Tabichou TV Toyembela, yo. Kenga malo fait que l'engali sofote Tabichou TV, vision balobi chaîne à Rotala, chaîne à Makamba Toko, chaîne à film à TV. Tabichou TV, hey yaya, na Tabichou TV, pour mon bilengi, ba émission ya kitoko, ba télé-réalité ya kitoko, ba gag ya kitoko. Contre-maître Ibrator, Pian à l'homme de Super Sorcier. Kenga malo fait kaongo yao, kenga malo fait kaongari yanja na tambula danda dima wembe dizepeli bodo, to s'abonner à la Tabichou télévision massivement parce que ah né mamba solo zali chaîne kitoko, bono mpaka kitoko, mamba mpena kati kitoko. Beauté la balantignon sur le Tabichou TV. Un grand merci à nos abonnés. On va faire confiance. Hein? Donc, vous avez belé. Donc, c'est la bino Pasteur John. Il est là, je suis là avec lui. Un grand merci à mon sponsor officiel, Patrick Zola, balobi autrichien solo. Moussa Salara Tabichou TV. Au fait, vous avez na inauguration à Pont, na Ndenga Balemba, na venu Lumene avec le directeur d'Adou Kassongo, balobi, le DIRCAB, donc il y a Mac Forest, d'Adou Kassongo, Alexandre. Un grand merci à toi, on a confiance au salaire, vraiment Jourouana. Le long na Elibino, Yabino, Obolu, Kakabo, Tabichou, donc c'est la biso Pasteur John, Tabichou, Pasteur John de Makambo. Alors, on a talikou de mots, on a talikou de l'autre, on a bité. On a bena inde, penati, et pas Pasteur John, na Kangeli Binoye, na Elibinoye. Bonjour Pasteur John. Bonjour Marcel. Bonne santé. Base 5 sur 5. Ok, Pasteur John, ma laine d'ici, Elibiso Pena, debi à moi autre côté. Hey, tanti nanga, makosolo moka ki chaque jour tu apprends naka. Ndenge to liaka chaque jour, ndenge peut to kwa koyeba makamusha chaque jour. Est-ce que oyebi ki même kolo mukila sala batu mazaka na posa pe ba pese conseil? Oh, comment? Mais peut-être ça va comprendre. Parce que bana voité pas na ngeyo kaka mapama yo bomanga. So ipanje kana mina makamna zelo ba simple. Bongo yakake uzandenge ni. Ko sa bongo te. Na zo bisao clair. Pour comprendre que kolo mukilienda ki la bisonyo nyonso. Mais er moka tsaki solution tout na ba ange na ye. To sala mutu na image na biso to sala eza su ye moko to comme le quoi bisonyo so to sangana to sala. Soki ba ange ba boya ka biso to ya ndani ngaka tika to ngaka ndima. Pe pa tonda boboto atalika muna ma tika ka ba pile ye. Habite so so comprendre. Non comprendre. Ah to eno mukiliao. Satan abima lokola e kolo makamunyo nyonso. Batu mingi bakenda l'église babanga Satan koleka kolo mukili. Ne peut pas comprendre. Merci la nanga de. So ni neza na kolo mukili. Oyebi mutu nyonso azaka na makasi bitumba ngaka bitumba neza la pamba na nzela te peso ka silika koko bomamu mutu. Ne peut pas comprendre. Je ko so exemple muke. États-Unis ezamboka moko otobanga ngo makasi. Mais pays lokola Russie. To mona ke lokola teacher ko kana États-Unis ponenga saka ba chantage ya minduki. To mona ko la leketa zina na makazi. Gero ya bimisi baninga bafandi nye. Keba na ya walinga bitumba te mko beto boli to kufa mkolo ya wana. Évitez ça se comprendre. Ndanga bien. Na so na schéma. 2022 yokanga très bien. Ni na ngalo ba. Mama na zo makambu ya simple. Po ya pete penza ya kakati. Vinenge to zo kendawa o mata o kita lobby ya ba Congolais o bazanu ba jeune et comme le kola moi mulili na on le bas sans pour flatter yo kanga penda très bien to yo ko penda soko za motei côté ya batu susu te ki o kanga motema te faut enseignement yo kanga très bien te ya bandimike période to komi soko za na âge ya ko luka ke ba ko tela su motema ne loko taleli yango te mezo peso eloko te. Na te soko landinga très bien. Mais kako defie muke komisa nzoto na lokola mitambu. Ebi mitambu. Na ebi mitambu. Mitambu na ebi ya banyama. Ta na bi mitambu lobi bien mitambu ba nyama nyoso sa mitambu. Ngape na kopesa ko mitambu ba kota batu. Première mitambu. Omoninga ta na zaki nanu yo yebi na koma tamwa toli apete. Mama lo nanga penda très bien. Na simbisanga lokola mitambu. Na koko ya pa na yonde kunanga ozana mwambai na abonga te na koti pe dossier tanti nande na ya ko pesa ka fufuna tikete
depuis ça beau frère ana cop moko sala kata ko so ngana kendo sala eloko wana ezangi ba jeune na lelo to wana na nzela ko bongila te mais to lingi minene na lo bano yokanga très bien ana lo bese église te ezan foutema te zande ba jeune bazo comprendre te système ya vite komi nango ezo mema biso na risque malgré tout ça bat et bela bibembe to zo mona zo likana balabala yokanga et ate ki en foutema eza condition difficulté à vie ayoki vie na isoni pona ko expliquer ngona miso batu bachola mazo lipa apesa ngo minene ba betele maboko makufi ya kobata ma éviter ce que vous comprenez nga très tala na lo bana yo clair so yo kinga original OK au moins na vie ah bitili solo ki oye moiti bokomi nini à la poursuite du pain quotidien otali kopi nanga moyena boya benatika ki moi sila nanu ezate ngape na bi prebi ki kopi nanga ya yango landanga très bien tant que bimaka na balabala oya leki oya zongi bisele ki kamele ki to tambola kate poto mona na to pesa na bambote ke to sabatu basala biso to lekaleka te chaque mutaleka na mission kende na kia na suka solution febi ebima na bité so ko comprendre nga très bien na lo bano makambo clair problème na biso ezani problème ya RDC faut tous les Congolais jeunes moi si mobile abando za prise en conscience que ndena za wata papa na mama bazato bazate na mi komi c'est la banque qui ça appuie menga moko na tanto to ngo kwa na fond de départ. Habité sans comprendre makam na lo ba. Ezo kota passe ezo kota. Gela ba puya ezo kota pesa. Très bien. Dans le fond de départ et le bi ebelé ni na lo ba. Netinga. So na ke église, na ke so église ité ya lo ba on nzambe pambolanga. Wane komi lokola na komi nzambe nganga. Nandanga bien. Pour faire comme au moins tant de tolo ba boy ba tu ba comprendre mabe. L'église est belle comme dans le quartier. Maté ya bazoti ya suba tu okende ko lukate. Maté comme ka nzamba kusala. Nzamba kusala. Mais nzamba kusala Kongo zo connexion na manka misala ezate age ezo poussa na nzala na libu mutorolie la wapi. Baté na assurance. Na lo banayo. Assurance ya kolo mukilisoka pesi yo ezaka ndengo ko koma tongo. Okoki kolamuka na tongo e revesete molala ki na nzala. Wana nzamba sali ki tan e inda te pour quoi piranga na protéger présence spirituelle mais na makambo tali moi na so ba no makambo yo o nyoso yo kanga vraiment par amour ngai na so ba ngo vérité na koyoka kanga soni te pour na ko bimisanga na lukela nga 100 francs na lo bango afre idée na kenda ke église pona tu na nzambe na bonga te na kisambela nzambe po ajonga na komi nango ti lelo eza étrange po biyomo nga na sala na zoli kaka na kobata mabato balekanga na malamu bazoda eza étrange nazo bano clair na betaka histoire moko muketo soki eza pourquoi nti Marie Misambo mama na nga toke lipai ti lelo banzembo ayembela nzambe toyembaka ti lelo na église ezosalaka makambo loko bato babongola mitema soki azalaki na ntango na ti lelo nde combien ya libumu abimisi mpo lokuma nzambe ekendeka liboso mais nzambe atalika na ndenge nde toyebi te nsima nzela alongola ye yo nanga ba perdre yo kanga bien pona na comprendre yo tala penane nga mona senti que son zo kota 2022 c'est quoi ya fraude oh mutazanga invitation à côté na fête atondi ko le comme ça invitation babiso on comprend nga très bien yo moni place wana tona tala te nzamba bolingo senti nanga tout n'est pas bon à dire ngano ba polele na tambola ba makolo okotiko ndimati pona kolanda mbongo a combien muta komi na baasha ba 30 ans akende kope ko bisa kwa 7000 makiango makolo kubanda po mateketi gare centrale aller retour abo futa ticket so 7000 n'est pas mutu mutu otinda bana baso manguba boy kutu retour ezonga tanto pa mutanga sana se age na nanga siko lupemba ninya kute na ngona age mukangi ndia vanga mukolo kilo na zwaka te tava kap ebite so comprendre ka ezo kota tu wana mwana kota na sambulie me zati zaka nzambe na bolingo nda yebi yango na biso vérité babi misu se kota na match na premier mi-temps te babi misu se kenda ti na prolongation na tiro bi boziku mutache bi na match boyebi ta partir la penalty attaque si esimbi ogoza na vie manka oyeba ka olingami na nzambe selo pourquoi na kufa kate naza comment nga na famille babolola nga na zakabilia mais naza comment de goto babetaki to le kaza député za mutambongo na famille wa sungaka lelo azana masa mabele toke kunde bembe na e menga mutoku batinda nga fois 100 naza comment mutazana ba docteur malade aussi la té comment nga mutunazaka na kisa bisenga senga naza inutile na to so comprendre na ba no makambo schéma ngana ta batu o ba congolais na lekem kwa na moni ba jeune congolais ba fandi na kwa balabala oro basala analyse ya koyeba au juste tozo memana wapi na quartier oyo biso ba jeune to kusala nini
pourquoi tu saka boy total la rabat tiller ngi someto na makasi on za ba pesi biso courage mais yoka ba jeune ba fandi po ba beta masolo ya bi ya match à Real na Barça kota ki lobby ta degré ngako tuti Barça pola ki na lia kitin ni so ba piquer la robe maman yoko mutaso ba ki ngani ngi Real poli be na la kitin bi ba cheki biso chimie tona pende swinga makasi oh na lobby yoka penda tala moi na lobawa na zo kande mawa ya population ba congolais o tozo kosaka ki envoûtement pour kanga ba mama mikolo ba o ba loka biso yo kanga pardon comment nga jeune loko na 25 à 30 ans ko ke le tchama si lito ina yebi très bien mais na bi ke na mbongo te ko fifa na ngeza ka keba na talela ba ya na quartier ba bonga ou ba ndeko na ba na ba poto na bangola bongo na cheke ou be yo ndeko sa bulogo ten comme na fait di mo ba ndiko kosa kwa maladi poka msembango pesa ntoka na ke no renya na ba sikoyo yo muto luka kutu mbongo betaka kopi me wana ba dépense makasi bongo te ya ntala garien azofia na kosenga masente mwa cheze zen nalo bano makambo yo kosko ora luka ke no solution mwa songa na teze mtamba ko bota na ko bimisa ende ndenge nini ya ko bimana ko afaina ba ninga na kwa na tongo na ba pona ni match batala ki lobby o ndenge bi ekota kite e komi discussion moko ya débat ko tshaba tu mal à l'aise tamsu ko banda tamsu tongo ti 12h ce qui disent c'est pas quoi on après midi ti butu mo somo na ba jano bazana acha ko bima ba luka lipa ba fandi ba kanyi maboko ba papa na bango kuto ba kola ba nuna magetu ba sala ba futa ba bango te amoni ke na bana to sana charge mo ete papa komi na ba acha ko lemba mazondi makene makolo ke ndukaka ko pour $10 pour les sasu mo na kola komi courage na lo bana bino ndeko on était original partout ce ko yokinga na lo bano clair ko zanga ko lipa eza satana te yo mama na lo bano clair na ko benga mana bonga te mais ko zangi ko komela te na sala ngonga na kenda na mama na lo bano clair na camarade na ngati le lo aza otango yindaka to bimana to kenda na ba compagnie o ba to ba wolola to bosana ke to kola na limité to sala ba ambiance to kola kana mama to kenda na lo bano je te dis devant Dieu to kenda ko telema na ba porte sala ba ki porter na ba je tafuna na c'est-à-dire PAM programme alimentaire mondial to so ba $10 par jour mais pourquoi tu as dit yombe et puis maman na fanda nyete je te dis on a pia que 100 francs et zangi na ko ibate pona neska ko ibate bakanga mais on remarquer que pourquoi ko kelanga piaka lo banza maladie na ko sauter kopi na ngate ya yo ko kende zando obenginga ka tobika na ke sombelo ko na zando poka na luka na za 3000 so na bike kabelanga 2000 ça ko na facilité au ko yo nga na ko ke tika ote so ko za na mwana fika toke pona toke wana intérêt nangeza na kati umona kata ko tata male bato dame zota tikso to wuti aloko to tikanga zota 5000 ou 2000 yo chana poche ndena viva na lo bano kleme ba jeune lelo te je loko za la piaka minene et pana bango ba zone ba lamba batindi babika zo loko mo be sala poto ba biso ngana lembi nanga na bolingo mama loko la bota mwana kondima te mama zone au moins na Congo to former ba goy je te dis jamais vie dimanga pardon na lo bano ubaki na teya tika na teya ngana teya ka o bokansaka te na teya ka o ezana misisa Dieu te biso ka merci lelo ko remarquer tanti lokola yo lelo za journaliste obandi lelo ta yo moko yebi na malamu na mabe ya kochola bazali mais conscience na yo esprit zaka positif pour nzela to ko kende to comme na rompo ko zo ba chantage même joueur ba wolo la kana na fa chabi na match abima kana ba or cha fa chabi na te so comprendre ezama kamso mona pena mele siko bitenga na tiki jamais mbamba ti lelo to kende et comme on a l'air mondial mbokotala te awa forcer pan kaka ye babiso na tena babisi na tena ba mama yemo nga na tena ba makolo tangu na wa o ba bana garçon mutu e bouger il ba bana nga bongo ndena mo garçon mutu ne bouger mais tala passe mutu e bouger so même babiso Dieu bon soko lingo resi na vie comment le quoi mutu abeli di boma e bakateke na fulu biso batunde to mona ke o azana fula comme di boma wana baninga bazokima mo ba fandi ngana zo waya na zo bisa yo na tenda ba kopo yo o tiko londi mate na zo petit mo kuto azaka na kopo mo be ya bien benga vie so to ke kopo mo be na be père na ça kuna o mo na kenda na makolo to ke tina poko to songa na mbongo mo lokola ba se na ba bien ba 6500 ba 7000 francs et longolinga 8h na ko zonga 17h pona zo ba 6500 oh baoto babenga to sai toki 3 o baboya ki ngana keta na zongi na kuta banka bongo e comme ma seluki nga desanga bitin babenga biso to ken boboya ki ngana kena nano senti ke nga malgré tout na chance ko zona ko nana muta ouverture ko penga mbongo ya dikubo ete mais
na courage on ma pesinga na bi ko travailler on peut bimisa lipa mais ça quoi na bi façon ko lo baté maman na lo bano a Congo abu Canada ya kando lobi na moni bato na l'église Nzambe nango tikinga Nzamba tiki yo Nzambe soka tiki bongo bazana ba mort d'ici quoi tiki bongo ndengini na lo bano clair ndimanga au moins biso tu tona mukili mutu malamu ati je te dis devant Dieu biso tu batabi yoma na lo bana yo kokoma tongo bolingwa kolo mukili mabena biso tozo senga mapamboli tozo senga makamba bien ya lokumu to boy ko bandela na source côté bimisela mbongo to saka to moni mutu na mbongo to beti maboko nzela leka po koma wana to yebaka te benga ka mutu bisaki no to ke bar au se plano makasi benga mutu kabela mbongo au se plano makasi benga mutu kana kopi ngana moni mbongo to renyaka na yo pona zango to ke boyo kaka alinga kembisa ngai lokola ya nyoko malinga ngana nyo na nyoko ba congolais na lo ba no clair na ngona ba chaque fois na mona bandeko bakoma na poto bakenda na nzela njili ta akataka braza ke ngula soka zaki mobile babina ke sala ki muyibi soki masi bakebi yake koma chel area kende kana bo wolola ke po bozo bambongo mo bo sa ba fier 6 mois 6 ans 4 ans saki na kikumbi po yana batu misusu po coopérer awa tellement yeba na batu mwa mingi bando kutana na bakopo moko bando akomi boye soni wana fo ke na pays mususu po koma courager au moins mutu msatiki kisasa ke coopérer na Kisangani nete so comprendre mutu msaki mikina ke ba Congo oya ba Congo pesa ka repesa ko sana ki na ki au moins ateke mutu saka mo pa na fili wana saka kula soko le kamata kuti na kati ko yabike awa na nga terrain netre net ba parce que nga siko mabena nga na kisasa na comme sango terrain netre nga tabo kilo moninga na kimpuka leka na lesa mo abino mabe yo ali akate tango yako mela ko saka tikete tikanga na ko finika pe longité talanga bien yeyo ko yeyo nyamte so comprendre na oyebisa yo sérieux na vie nazo pesa conseil RDC niveau komi pe simba longola soni Nzambe nanga témoin nazo loba Nzamba pambola ka bato basambela kate ba jeune congolais basi mibali bolingi facilité vie fokota na kwata misala malonga na Congo oya ko ba cravate et poni ba et puis so pokota ngo fo ba incliner ba koto na makamona ba poko mawana mais misala ozomona papa mbozo si sa ba masanga na bar eza ba courager basi mibalo bazoteka o ba sa ba kopo moko ya ba cabri ba nini o comprendre neto so donc misala moko ozomona ko les zangatina nde fandi simbongo na lo ba no clair yango mo na zo ba chaque fois ba mbali toli na lo ba na moni yango ebele mwana na tongo ozomona mwana zolela biscuit lo kwa mwana na mboka ba osombela mwana ka kan weza manyoko fiti kan mbwengi bachana spaghetti mwana liango lelo mwana liango lobi ozomona libumwa mwana o sentir que ndenge kei netiki beka ozomona ke mwana azolianga kaka point lia malingiso biloko ote parce que papa bazana mbonga malonga ta kutana kana ba 100 200 so asa il est aussi mbateli pendant ce que les aides à perte be ebele ça on a des ça batindika quand mwana betia calme yozo quand on mwana liango c'est ozomona ke zo de omona mwana ngokola na ba forme moko ndire beri o comme on a pourquoi na lo babo yokanga itala na lo bano par amour biloko ezaka etambo na kisasa na ba jeune ebele ba jeune balingi conseil ya sérieux na vité ba jeune bakomi ko vivre na concurrence or via ko luka ko engagement moi si faut na moi si ko kotsa 100 francs na lo bawa na bolingo na ote ayo teke être humain na za lokola yo na lingi sengo no ezala yanga na lo ba clair nga na kote ote que par la foi oza matia par la foi te par la foi et comme likambo ya molimo na oya kotala par la foi exemple kende église nzala banda tongo bo prier ti pourquoi baloba amen okositi kotondi sa olia ah boniko batia ebeta ko muto ka vertige o comprendre ngo pourquoi prier mingi nzamba kotro na accident mais côté kotonda le bitin lukali pa yo moko ona aloba pona facilité que na sala ki berer wana trop na kantia ki nzamba kokoti na même na ba difficulté onga na zoluka na yeko tala te para nzambe za molimo bakokoti langa na ba accident bakokoti langa na bato babunisa nga na misala molili bakokoti langa na ba santé ata na liete mena koma lobi mena makambo etali o ete na sima mbongo na maboko na ndo libumu na tonda ifo ngamoko na tika no makambo nzambe pembe ngamoko na kota nga na traction na longola soni na sala musalo na kusala taba wololi mais sans feu menanga na pokwa et là on a na kota ba jeune congolais mayeli na tamboli partout na zo tendeka
nazomona ba jeune mibali mingi ba 20 ati likolo balingi makama minene ba jeune garçon balingi masola minene ya basi na minoko me bazana mbongo te boko kabele mulenge masanga moko ko fana point akomela ngoti ba fille nyoso ba mona eke prêtre yeyo nzoka nde masanga zo fi bakati butu soko za so batango tala prêtre yeyo tango ke no deuxième ya ofele nalo ba makambo so ndiminga original tantinanga yokanga bien omoni 2022 na opeso conseil ko za motema mabete mais cheke ko favoriser goigoi te pembe na yo nalo ba no nzambe te goigoi soko pese le lazur a tourner kana buso yokande ba goigoi basaka soko kabela se a sera kabelinga aokende sana makambo yo ba petele maboko pa bike libune za ofeleza eza kuna oko remarquer ba tala ba famille en période ba pesa bango fele ndi ba joka na bana ba simisa ba pa tata mwasi ya senta kite asu mzemi mwana mwasi mwana kite ya landaki mwasi bakutana na mwasi na bar na bambongo utaka pota kosaka na oka fièvre de ka pota ti atindi kopi yo beta atango tele ki na local elinga $5 bandaka na la na fin du mois donc ça moi 5 or 5 yo pesie au pese po azande ko mena makambo ngo sala 5 na pe koti manka o betela ete po ande kwa famille na kuvika mbala semana kuvika kwa senginga mingi so bagoy ko na batimla ke tin o pa luka kambongo komanga na luka katena senga na kuvika bweti wapi te so ko pesi azuya ke na bar fete bengi baninga aki azu moi c'est litoi moi pas sentir que kwa na bar amela ka se faza mbongo ya malonga ndo ndeko vive na ko se ya ko senga na olo manamno polele ya ko moni bana ba yeso ki 3 kena ba quartier ba mamo ba koli ba lembi to pesi bango mana ba koko moko ba landani soki 6-7 omona mwana mobali azana mwati ba ko pesi chez bango na kikuku afandi ori azala ta ku mama bino pe basi boto saka mibali soki ezata boyoka habite na balokuta na betangwa do batoyoka ok malem so nga na chose oyepa na biso ko sentir te azangi mbonga ko futela me na tala na soki lipano ya tongo ngamoko na obimisa na pesi yo pour lamba na poko avant même ndok balamba ngamoko na pesi atama 3000 4000 omona mobali mabe te toza chez bango pa na mbongo ko futela te me koto ko zanga en charge azoko kate mingi te mais la saki soka bongi na ko zalaki kimia yoka siko na chose ba ko tikela ngai yo wana chez biso yoka tongo la muki wana pose ya nguba ya pamba ya 200 mobali nanga na pose ya nguba te ya 200 yokanga na rien yebisa tata zoteka na coin alors que le 200 bata nguba na komo tinda yo et pas maman botanga o azoteka nguba be eloko ko lesa biso na pourquoi na tinda su yo qui n'est pas maman pese de sa pose mangu nguba tango zo mona boy on s'en confiance nanga déplacer basi babima bina kisasa na loba no clair azen poli amankenga bande ya chebiso moi si après ça va confiance na mubala zo mona ke wa ko zanga charge tili wa mama na loba no clair mibali ya kisasa kolobe bele lo fundu minene membongo na mabuko isati combien de ba fille ba kene mambala ba jeune garçon ba moni boyi au moins jeune garçon ngope azana kati ndako na bango na mwasi ndeko leki musilo ko leto ka ya na bendeko akenda ngola poto ko sentir que te papa na mama ti ba bombanga ba batu na komi poto na ndenge na me batu ko lisanga ba bango aluki moi $100 ya passe to 50 atindeli papa na agence père aki a 800 o ana cha moi 6e na ndako ba yoki 100 ye azoki no beta lisolo pa ba ninga na azotonga papa bota e propre na malamu asalele ko tikela ko songela ete tiliwa yoka père na biso a chore mas parce que bon inani masa père a chore obi ke grand penza tindi $100 mais père akanyango tout apenga ta $20 ti abi ke nana momi na bana makambo tala o se kamena abi sayo esala nga pasi natali ko vivre ba jeune kinois na mawa parce que ba jeune abwe balo ba ke Congo eze ya biso to ko bonga jamais na ndenge gouvernement ngweza na mikakatano ba misala we zate na ki compétence ya ba jeune amoni bango ba goy me balingi ba engagement minene tozo créer bomba retardement boulot ozo sala il faut ça la mayelo za le kenge na kolela baleki sinon to ko progresser ka to ko sala comme tamatela vele zanga chaîne on sala yozo luka mbongo kendo ko pesa baba saka ba dépense ba zenu ka le côté na te sozo komba mko ko pesa te yaya mabe ubende ko mabe na lo ba no clair yango moni na ba Afrique po ba na Afrique po bonga faut pesa vie structure onga na lo ba donc moni ngabo boto wane sila so ko talanga fufutike na lo ba no clair et il y a quoi prier na ko tala soka sa senga toté soko senga na ntena ko ba et puis on a pesa moni $10 na pesa yo sala tout au tourner nango pardon $10 au tourner parce que $10 maman yo lobi $10 ngana moni bato ba conteneur ba bandana paquet moko cigarette
kobonga eza montant mbongo te kobonga eza état d'esprit soko so comprendre nga kobonga eza état d'esprit c'est aussi positif au moins on se fungwami comment batu mingi basambelaka te bana famille batamisala molili mais bakokaka ete akendaka pe église te parce batama wapi et puis qu'est-ce que on comprend état d'esprit est positif ba luka ma bazwa ezate mais yo nanga to sokende église ba ote ya biso nzambe to pese confiance mais to libérer to moni batamolili to zobanga comment je prie nzambe zobanga ma sambelaka te ma zobanga te état d'esprit n'a pas ça comprendre ko bonga pese état d'esprit ngam na biso clair état d'esprit tala na mona mtu bakopesa fois $1000 batinike na zando akoyi na mona mtu bakabele $5 lokola ya ticket akenda na ngwa fanda habiter ah je pousse ni mbongo ça lokola bapesa nga $5 na mtu akopuye ngate na sala tu comme mbongo ceux qui moi si bagalete bani ceux qui te baboye bani on papa ala muki nazo bisayo via ko dépendra na batu mama eza silence ko memoti liwate dans le bano clair. OK, pasta, to moni pe bela ba jeune lelo ba komi ba PD et bela ba tout roloba wana eza yokanga tout roloba nazo englober eza cause ya makam na roloba wana facilité et pesa ka ba dégâts yokanga pe pa moni facilité ah naki musa ba futanga 5000 francs be $10 ah rien tala muninga ndo otambo na voiture or mususo moyen na voiture ba na famille moko ba puyaye nandanga bi ana age na o na famille moko ba na avantage ko pesa nyonso mususu komona ke poto yanganité batinde kutu poto aboya na okena ngate malili te boko fa ke turo batinike lokana na makasi mais yo poke na ta mitenda wa ndambo to luka oyo ngiringiri kutu pona okene fo senga mutu 200 baksa na 5 fo sona pena receveur tike na nga obiga ba jango bise comité to ko bunda oyi ba bloka ba bloka wana tu yo kana yo nga to sona no batike abisia sko tala omona bele ba lona ba poto wana mbonga longa na okisesa pa 4 ba braza bangola soko tali okamwa akenda na ba $165 bo wolola emelele comme c'est na poto vieux état d'esprit na ko sauter na ba no clair na mona bana mibali oya bomba mwasi na ndako na musala malonga te kwa nini état d'esprit alobite mwasi na lingi na vrai na ko perdre été donc na lingi na okanga mutema na misana nga pa pamba to ko vivre pa akenda ba viva ko vanda liboso tantôt chez bango moi ça senti quand na so avant de rapper ba kilo mais moi ça na mona kolia nezo dépendre na mobile kutu bande ko mobile ba koma famba bima ba osenga kutu moi ça ndeko na bango donc za 5 7 pesa na futa tiger na zone c'est le sim pourquoi ba monike tozane awa mais ça dépend na mobile ko lamba na ndeko tozo pesa so suma ma papa so ya soso yo mo senti que te mobile alinginga to panda chez bango mais azo nga charge ya on est so keba ba tesa ko batala ba tesa ko botana mobile bana 4 5 6 foyeba ko lingeza ba million tende mabala ba jipe kabwana te libale zana en état d'esprit ya mutolingi il faut mona ki mobalo alinginga malgré toi zangi na venir eza ke na wazo peso senti ke azo pianka pa pesa malinginga te ko kene libale poste pesa famille te bando zombonga mobile myo kuno mona singa na kingo okolata sapata kitoko batu babanga na njoko na makolezo su ezo soa okolongola ulikana na jipe me ya pema po mona mobile kwa ilangeye sans eke bebe ilangeke na tongo tiens na mois ah on m'a par mois janvier moni alali 4 jours soka ke 6 mois mais tout ozo senga zoti autine tango le kana prince na voiture to moni moi ça na jeep ba lingemi mingi ye moko présence mobile na ndako eza la raté pona biso men na ngana so mobile o alingine ngaboy aventurer mutabi bamba ko pesa raté pour viki sachet yo lamba malamu to futera na kikuku momona nga chaque jour mbula matanganya so toza kuku héritier papi baye est-ce qu'on mobile mabe boniko na lingo ko madame na ifa kutu papier na mbo ah tala na bite so na tala na lo na bite so comprendre na pesa papi c'est clair maman tunangani bon mengo to lukaka ezaka difficulté to lulaka lisolo bon mengelo kwa masolo nzala so ozana nzala ko kanisa même ikata grata na kitoko liaka ka banda ko tondo mona keleka mafuta mobeso kangami na sambanga mingi susika no lia suyo te ke bana libalo ke ba forcer na makasi po mobala le kambongo molinga ki ete okokende po kiminza okokende kuno kolata bilamba tango kofanda penotali tin ona yela ki na moni mesaya yangote de pasi baso fio babale mais combien fidèle akendaka libala profit chez bango batinika ke po baso bénéfice mbonga mobile ya kendaki passe pe sa famille mais na bolingo na été malgré ça qui d'intérêt yango moni mobasio alinga mobile na vrai ata bakiwa paso kemba betela famille solo te bolingo na ngana akomemanga sika li alingi yango moni bolingo vrai ate baina mapapa suka na soulier o kama bolingo mobile bonga te bokufi ba locataire mais bana bakoli na affection pour papa maman balingana ki ya solo habite ça comprendre
non te original ke bana ba prédication église na ba no polele église alléluia so na ndenge nzamba tinda te ba comme ba message à facilité yako soko mettre soko sero père mo ba $10 bando likolo ba prophétie kitoko ah yoko bala mbali wana te azo lectionnaire c'est là au Canada c'est là mobala ça na budget atali zéro déjà ça la kapianga ba 10 mobala zo ko mobala na porte penga ma 10 so na kutena zéro tant ba okena ozo ya mingi mazoko sa nzamba tindinga yoko kende Canada to beti maboko sera bali mobala porte pondenga priya kanzamba ça asali to ande commission pa ya pasteur côté ko kena to moni nyonso mais ce que ça bolinga nzamba te déjà de robima comment au pasteur à sakala binzamba tindi mais ici de dégâts ba faute batay yokanga habité so so comprendre matériau tala o eza original na hotel ya yo habité so ko landinga on tinga na hotel alléluia hotel prier pour les langa jamais on a hotel yo vérité Congo yango moninga na lenga ke lokote na za onga na za eko simba ka pona za courage na ngande ko memanga tin objectif lokana ndimela nzambe akwa prier na lenga ka défaite te soki na zotala na mona ba bimingi ko tala match même na dernier mi-temps bon ba tchebia hors jeu mais ba gagner na ebi ba l'été mais emplacement na ngeti na chabi foi ba Congo mama kolenga na vite sozo lengo ze compétent biso tuto ya ndinga ya nana moni la nana passe biso tu ba chabi soko cha aboniko na ba no polele ngana ona za na kokisaka ngana tala fourmi abima tina tena matiti pas à renasser mais lieu qui est là na quartier na bango papa mbata akendo là bako matela ko kima o nini ah oza elombe na zambo kanga banyama minene mais ah pa banyama mikio ko kitende ndenge nini quartier faut sengo audience pour comprendre que mutu to asa iti zoba azate na bité so comprendre na pesa ba schéma ya omoni zalaka omona nani te mafu lingo yoza lobe ko mona okozo ya mingi te bato bamoni opamba mais na kimi oza na ngole ki bato bacheba minene na banki batei bino mabe 5 docteur akufi na malaria ngaka malaria kuto kisa ko senga bar poto ngaso mona ke malade hôpital bande likater na ke tongola na WC c'est qui fait na compagnie na coma na likater morto tchana sambe to ndire bombe so mona bimise malade ndongwani wanto sombela ngo 4 Congo bololo bansete bato kisi ba mamiki na kati pili mosaki na ok pena na chango likolo tana zo tindika moto ne soko tali mondire bazo dega tala na ebisi yo waso na bima de silité c'est qui fait comme ya koloka po kotongo la ne bimisaka na covid oyebango covid ekei libumusalité ekimi malaria sengi nzela mutu passe ekimi na to so comprendre o ba chonyo so nzoto penda wa waso ko uti kuna soko sokoli kota na chambre mikangela kola tona bilamba no kite pe chaka nzoto moto fola la kabo soko za mtelu kwa mtape presso na carton mama yo yebi yango o santifie mama esta so po bangali wata imaka banzembo anza ya nzambe haleluya papa po bika tala mboko yo na yo so sa séminaire na yo moko tala na lo bana yo Congo na sekina oyebi tala na lo ba vérité bote ya biso mabe je te dis devant Dieu nazo tala ba prédication na TV à pourquoi beaucoup comme si nzambe pete boye ko loko so na bina ko luka ko sambongo pa bandimi beaucoup comme si nzambe loko masa na bino beaucoup comme si bato balabala loko ba miyibi oyi muyibi ato bende boya kia uzongi azo bandimi ba comme loko miyibi bazo pia ka bino na modèle nyonso ndimanga ba bende bo bene ba bizonga non te ya mutu vérité comment bino lera ko senga mbongo bolo bakani ba pesa pomba sunga église o passer la ligne za la boso mbelenda ndao ermon ndimi ko réclamer ke ngana zo mona clarté o bino bolanda mukilité bolanda lola nakosi bilo to zo mona na TV tout est vanité boya mukililanda lola mais pour l'église bo pesa to ko pesa sko ni no pexi so mukili pesa vanité de vanité o makam na talaka non zamba tindi boyete mama oza yango te yamoni même RDC ezokanga ma frère po bo lingwe zate même tina nzela église place baka na parti pite ba comme na parti pris soko yaka na mutuka privilège à pasteur yaka makolo kuna na lo bana yo ato lo bidi kamolo ba yo ka yote na yibisio ba koyeba mutu place wuti ta pesika mbongo ba somi ba tol ba somi ba kitale ba présenter dimanche en église état d'âme boyebi te kota zimbo boyebi te lokola place bo bambele ngambo nyoso église akomi mutu boye
tant que tu ma bene na sima ma bote yango ezate ah ce terre qui mambongo ici et si l'église à l'élo ndimanga passer à comme fungula l'église na tongo fangi na pourquoi tu le pas pesi mbongo de la phase numéro de téléphone bango bango benga bango lokwa dikamba nyonga like ya like lemba ba jeo alors ma bino original n'habite sur comprendre nga na lo bana yo yango morning nga penda tala yango na linga te oyo amawa bate yo otoyebaka ya solo baza wapi mingi bazaka la plupart ya belgise na balabala komona 10 mama na nga 8 ya faux passer moko ya mwana moki abimi boye makasi lokola mikolo awumela mama molimo beza na quartier oyo molimo nini te bato mama bapa yango baeglise eteka su bato bakanga motema te église eteka su teke lokola oza mobola azala mbamba courage nzambe akosala église ya lelo bateka bato teke ata ozangi me nzambe akosala zela église ekomi kaka soki oza piaka baloka yo oyebi yango soki ozobonga toko ménage oyo te oza bolole envoûtement singa famille soki te tokata ogenaki mabe église ya lelo soki okomi kaka oyo te boye soki omoni moto alati apesi mwa mbongo alati bien omoni ta ndenge nzambe asali oyaki mokolo nini ça fait un mois omoni ndenge nzambe asali achange témoignage baforsaka te tala témoignage ya nzambe eza tosomba mutuka na poto eza simple moyen de transport na afrique nde tomona mutuka danger mutuka eza kobama mapamboli te namoni bato baa na poto na ba 4 voiture mazaka mobola azolela nzala ti lelo mais en afrique zoso mutuka fo batiango priere maboko ongindi soki ndenge nini basopelamo bapoudre oyo bapaster bakobokanga bato na jeune omona 5 jours akanyoka na église akofre mama 5 jours ata 1 mois nga na ndimaka problème na nga eza nini problème na nga eza boye yo paster kosala pari ya kolo mokili te sala eloko atindi osala kobikisa to kopambola eutaka na paster te bateli bino mabe eutaka na kolo mokili eya na bakao mosusu keso eleki eyebani te wana paster akodéclenche ataki mosala nzambe esimbi mais ne pas dire que soko alobaki 1 2 ekoma nyonso totala bato na bible yesu ye moko na bible abikisa bato na baka moko te baveugle mosusu bayepa na mibale mosusu abikaka na zelo na soi mosusu alobi kaka makambo échange boyeba koteya ko bandeko na nga bato mosusu mpe yesu ayaka atika ye bongo koma ntango akendeki na place oyo akutaki moboya motu moko asala 38 ans na malade babeli bazali combien est-ce abikisa ye bango nyonso mpo aza kolo mokili aponaki aye bika zo etoko simba nzela apasimi nzela zo bamisu batikalaki bozela baange me ngai nde kolo mokili bondiko etema te elo bateya bino tala so oyokanga naote original toya na ka moko te nakozala na nzambe makasi mapimbeni nga kobonga ne pas dit que alingi nga te nayebi te soki ozocomprendre ne pas dit que nzambe alingi nga te alingi na ye nga mais azomonake na periode wana ayebi nini abombeli nga te mpo tanto ekozala dega tanto mama eya na motu mosusu akokola na age mais mbongo soki apesi ye deux eza ebele fa kota mabele nayebi te soki ozocomprendre yango moni mingi baenseignement te ngai na tala na bible na ntango akala namona ye moko kolo mokili aloba nini mutu wana azolia bamiete omosi mutu alie oyo ekwaka na basa mesa nde mobola wana osala nini aolokota alia mais bible elobi ke mutu wana azalaki ya nzambe siko koma mutu abeta lisolo yango mpe mutu te yesu ye moko nde alobaka alobaki ke tala azolia bamiete mais na suka ntango akufi oyo akeli na lola oyo akeli life wana asengeli elobi te ozwaki bomengo na mokili awa atikela baninga siko awa lelo na église ekomi kaka soki ozoprie obongi nanu te ekomi ngambo ya paster soki osaka na kobwakela bino so bajeton l'église benda koto bapiaka mabonza te oyebi yango baeglise ebele bapaster mpe baolobaka yango moni elo bapiaka mabonza te bino mikolo beka ba 500 francs bozobanga nzambe te est ce que état d'âme ya mutu ndenge auti ndako na mbongo oyebi mosusu apesi kutu 1000 fois mpo atamboli makolo abike nakoka loba nzambe pamba te bapaster alelo non yo nde sala prière nzambe asunga église ezwa soki obengamaki ya solo nzambe atushe bango bazwa mpo bapesa mbongo yo nde oza nalobi soki omoni mwana azwi te na classe ezaka faute baparent te mpo bapesi monga minerval maître nde oyebi kotangisa ti yango mwana abimi le chèque soki otangisaki mwana bien mwana alingi asala nini azwa na oteya yo soki omoni na église mondimi apambolami te paster azokosa oyo eza bafamille na balien faux paster vrai paster oza na onction nzambe atindi na bato apesi yo sécurité soki odéclenche mapamboli fo asala nzambe asala na bato mosusu na église ayaki église mabongola motema bien te ese de kowumelaka mpo komona esambwa te pambolama nakosi aboniko mateya na bino likolo yango moni nga 2022 bar poto oyo twasi okanga tya matoi mama
oza na bana mibale misato bota mobala kima yanga eloko eza te technique de guerre kotamboka na bango nzela te bakotulisa yo panza bango bakende bakonge pa yaya tikala yo moko zongisa barobe wana kala talaki tata nongo ozalaka nikango kenda na quartier mibali baza mingi tamboka na bazoka lokola bomba Ukraine po mibali kisasa balingi soki kotala basi masolo abale na ya politique ekangisa motuka remanyama bakangaki ye soko pembeni bango lelia 4 bazoka beta kande kwa bomba Ukraine tamba kosituka lokola bombi batala bamoni yo le moko mutema kotouche nakosi marché ebandi yo ebisema te yo nayebiso bapise tala ose mibali kisasa bakoma embrouillé balika politique na bale bataka su basi te nakosi mibali naloba na yo nzala kisasa ozomona mobali penda ngana bikala mobali so azotambola na kwanga moni basi fo bwaka kwanga nakosi o refesi me mbala komisa moni mwasi yo penda simbi su kwanga mbala kotina ba démarche mabe ozomona mbala azotambola moni basi abongisi su kwanga bomona doki même ça ça qui na kalomona dendo moto ngana yebisi yo ngana sina liali pana cha mateka na odame boye na talaka boye demo mi moko ba obima na yebi ata bango te kotaka na talibo na zili pana na bwa kinga bia soni na kosi ko bonga mais lelo na ngala ko selo ko na sisi sia ndako na futela ngamo na lupanga basi ebele me ngamo na nzunga fufu na kulumba olambela nga polongo ndambu na bimaneteni yo tous les jours ngana yebi ngana za sumta loko wana ta ngana ko futa lupanga bana basi ba 30 ngamo ko célibataire nzunga fufu na ngamo na makolo na fandi na kosenga mino nzeta fufu po eza ya bino yo moko wana se mutema wana nakosaka na mnoko nakosaka na oyekola mpe ka libela mpo nakende internat yo mena mutema ka assassinat oyo napesa okulumba mpo tokoma yango tokabola yango parti loka pays todivise yango par de nasa erreur wana ngola natinda mwa mwasi moko alambelanga fufu alamba bekomi na suka otinda sani ngakolo sani nzungu ozoma nga tinda sani natinda pe sani bakoma bana ekoki boye salaka ndenge olingi yo na bwelo kwa ngai ko songa ngate nga tala na wewe biso polele ngana kana somo te boza 60 80 ngamoko na okulu mangamoko sebo boko panga ndeta fufu na okulu bango na luto bakabela biloko webi nzungu webi lutwana luto munene ngande soko lingi bolambela ngande zande soko so na moni bokoti saki ya fufu so ça qu'on fait koti pa na bino na timbeli soko nando yana maya sako maya rumi nando bimaneko nekolo na kolamba ngambo ko le soka nangebe fu yo aso na ganga ko ta porte na bino mobala lamba ka mabe fufu tebi ngabo yo ma bisu ta fenêtre nini fufu tebi na ibo lamba ta munani ekelo salisa zole ndambo ya poussière wana sa mutema tanga waya che abando baro sana so suni mkitonga kebe ngasi na pembeni na tena sisi mai na abakisi mama cheko les filles fesa ba je ngana sala na chama ya romi na bimana bongete kolo chaque jour yonga mko na pema na lie mingi lelo nzonde kufa bafwa ya bafwa sakana yamani ngando futa keska batumi babala so ça célibataire futa keska ba mari ba ebelo aux à l'aise so futa pas ba célibataire boza na concurrence mukem kia koti na ndaka muninga talo lambi nini wana nga ngote nga papa marié mo za célibataire za kwa somi pour so za célibataire so mbaga alimeti na mungwa ukondolia ufele webi na uti wonde na sombi so na bosa na alimeti wana ngana fenêtre mama kuku ale tango so kwa dembu ma na bike piège so biloko lingebela na zi cantine lokutana kosi ko leka pembe na pont ya pont patalanga tinda sani monteke denze tali mete bimisenga lipapu donc comment se pesa ngali meti na lambele soka zika de t-shirt meti manga na keso mbakwa kwanga pina reserve je vous souhaite tout là jamais tout là te nga mutu mumsi na tabo muta cigarette nga zwango na zaida na fenêtre na tabo maboko mobali alamba katete OK nanga pesa na tala moto ke pesa na moto yo we batishi na commence na sombi alimenti na otanda ngo batishi loka ba projet de tishi ya mama Fiki mama Kuku mama Elali donc na yo nga moko
Ah, paquet alimenti moko na ça nango 3 semaines. Ya mbimbi, oyebi. Pour na chaka de epelaka moko te zaka un raté de sani ezui. Non chaka de oli papu kingo, ce qu'on entend yango mikolo. Tala. Yeba Kongo. Oh mboka. Maelo nde kolisanga. Ngana kola teke minene kwa bino te, ozana eloko te metala. Ngai te kuku de rendre osila matama yo. Kulingi ba ripete sanga mutuna mako. Ngani ga biloko wana te. Nate so comprendre. D'accord. Na peso ba schéma. Ngana Kongo penda bar poto. To moni ko mona penda ke tan elombe ye. Ngana tambana ba mini mususu bana tala. Obi nga penda zana ba 1000 francs boy. Nathalie quartier na biso tellement quartier moto fanda ga elinga batamine 1. Bataloku mga malewa mama onde na mona basana mbele bele achaka mabe kande na lobaki batutu bale akuna basonga na sengote mageto ko le ko drum kankan na sengote yondo ki malewa na bumbu na kolongwa penda limete ti bumbu ok wenza matete tina kwa penda kota village kuna kota mitia ya batende restaurant zaimi ba kwange utambana bakata ngona basinga suki bo ya 300 tala 3 bora na mbolongo 200 mbolongo wana bachaka ngo mingi bala avocat nyango bachaka na fufa poussière omoni fufa poussière so e kanga misko kalinga Thompson wana ba krata wana mama tika na matete ba ebanga mole ya solo yeyo yango na bombama yango moninga so na beli malade ya makasi nanga fona ke wese na tongola na kenda hospitalité $20 na hôpital mais ça bija 4 bikolo boni ko saka na fona na hôpital boy. N'habitez ça comme ça. Comment pas ça? Donc mon inga bar poto. Nga bela karara. Mama sinda na bulu kuto ekota ngata kuto na kovi feleka. Na webi so polele ndimanga. Eloko bo mabino bolingi ko lia te. Onyo komi na nzote luki mbongo tango joka. Yela garo kerin. Rokerin deni. 500 na rotichon. Sia. Bakosi na meloko mo batima monnaie 5000 francs ko pe. C'est mignon yo. Ngai loka boy. Na moni tracité ngube monani te pilipili. O benanga c'est mignon bino bosaka na Kongo. Nga vana ndi meloko fona mwana manyoko. Avana ndi meloko fona mapenda Lete ça comprendre. Kwanga, bakwanga ya peut-être, bakwanga ma sécurité. Pona moni bakwanga musu bakomo chango lokola dra éponge. Kwanga 5 ça soko fongoli be bachele mbetu nasi na sima. Kongo za mutuma, Kongo la mutuma bea. Bondimi bo bebisa makase ebele kwa kwanga moko 300. RDC. Yango moni 2022 kwa sana matoi ayoka bo s'abonner massivement na Tabichou TV. Tabichou TV oui. Chaîne biso na bino. Na kanti autre bino to lobité bo kwa passer avec John Yé. 2022 na peso ba schéma. Et pas nanga erreur zakate tous les rattrapable. Faute ba piaka ne bembe. Wazo tala kana faute te. Monde zana wana faute te na faute te. Soto za na faute ndeko kolomkila sabo aboma biso. Tito za erreur. Réparer tant izana. Kana na website. Et simba te yangani. Est-ce nga kolonga na lukelinga na suite na sani. Na supa. Na bo manzo to pona bino. Na simisa ninga ngamo kolonga bo tika na soki babanda rapo na lo bakumba ba. Ngatonga ngama fu. Ngamo na santi nga kolonga. Un grand merci. On était là avec le pasteur John. Bosengi pasteur John, ingénieur Jonathan B. Yeleshuna, ingénieur des grands travaux. Un grand merci à toi, mon fils. Un grand merci à abonné tout. Il y a Tabichou TV. Pasteur John, on a quitté sur le terrain pour nous aider, pasteur John. Je remercie ma grande sœur, ma chérie Julia Sende, ma grande sœur chérie. Je t'aime beaucoup, je te remercie. Petite Noise et tout, Junior Sende World, famille Sende tout, autre Sende, Junior Sende, vous êtes tellement ébélé. Guélor Mampouya, je vous remercie. Quant à moi, Tabichou secret, je vous retrouve très prochainement. Bisous, bye.